Message eza clair, message eza clair. Banda na première journée, elobi te ke soki bopoli deux match, yango fo bokoma mbala moko na déception, boperdre te. Ocomprendre? Donc bokopola première journée, deuxième journée, troisième journée, boleki mpe. Mpo na message na ngai na Bacongolais nyonso oyo bazalaki na désespérance, ezaki bazonga, tosoutenir mboka na biso. Kopola elakisi te ke fo tika mboka. Babrésil, tomona bapola ba 7-0 na Allemagne, mais bachanza te, bakonya toujours kozala nsima mboka na bango. Donc bazonga, tosoutenir mboka na biso. Makambo ya kitoko ezali, naza sûr na coach na ngai Ibenge esimba. Bon, ngai nasepeli mpona nalata ebendele ya mboka, mpona esengo ya lobi, mpona ndenge toganyaki match, parce que ebele torataki. Mais et puis na préféré mpe kosouhaiter bonne fête ya indépendance, parce que ezalaki toyolakisaki no à partir ya fête ya indépendance. Et puis tozwi mpe victoire, ezolakisa mpe ndenge victoire ya solo ya indépendance. Yango nde oyo bajoueur na biso oyo bakendaki kobunda mpona bituma nde bapesi biso elongwa mpona mokolo mwa match mwa lobi ma, parce que eza jour oyo biso mpe tozwa elonga na Congo te, jour oyo tozwa indépendance na Congo. Ezalaki te ke fo topolaka kaka e jour wana, ezalaki jour oyo esengelaki, parce que na bakoko na Nzambe mpe atia loboko mpona mokolo yango mpo tozalaka balongi. Sentiment to de, disons, nakoloba nini, sentiment liboso naza nango, koyebisa Bacongolais, ntango ekipe moko oyo ya biso ezobeta, esengeli tozalaka na esengo. Et puis bale eza masano oyo eza, parce que ntango tokende kobeta, tozalaka tobetaka na basi te. Bao wana mpe ekipe oyo tobeta nango, bapreparaki biso mpe topreparaki. Okanisaki ntango ozobeta likofi ke oyo ozobeta likofi wana akozongiselo ti. Il faut tozalaka kaka na motu ya malamu, ezoréfléchir bien. Ntango moto akei kobunda, elonga nde ezala, mais tofingaka pambapamba te, parce que mutu chaque jour alamukaka ndenge moko te, mpe tolamukaka mpe santé ndenge moko te. Mpo mokolo mosusu olamuki malamu, mokolo mosusu mpe olamuki obeli, mokolo mosusu olamuki en tout cas kitoko. Merci beaucoup, ndeko journaliste. Mpona match euti kobetama mokolo malobi euti koleka, naza sûr ke tu Bacongolais baza na esengo mingi likolo ya réussite tozwaki lobi face ya classement ebetami. Donc bato nyonso tu baza satisfait. Lokola todiembelema moke na nsima wana, namoni ke tokoki koprogresser na championnat. Ça m'a vraiment étonné vu lobi mokolo na biso ya indépendance, stade oyo batiaki mpe match, stade du 30 juin. Bon, nayoki kaka te ke ezalaki mpenza mokolo moko boye, efale kaka tosala ndenge tosali wana. Vraiment, tout Congolais aza sûr et certain asepeli makasi. Bon, par rapport à baclassement ndenge ezobetama, naosenga kaka staff technique ya Léopard bameka koaméliorer, bameka komaintenir en place, parce que il y a un adage français qui dit: on ne change pas l'équipe qui gagne. Donc bakoki komaintenir nano équipe oyo face ya baadversaire mosusu bakokoya, tokoki kozwa chance ya kokende ti quart de finale, ekosala bien. Coach Ibenge, nazosenga ye azala na maîtrise, atika mobulu, kozwa panique ya pambapamba esalaka biso bien te. Malgré toyebi carrière na ye déjà na Léopard esi esila, mais tozosenga kaka calme plan na mémoire, excuse, na collaboration entre ye na Pamphile Miyayo. Neti classement ya lobi, nasike Miyayo nde moto asali yango mpo tozeta bon. Donc basalaka na collaboration, esala mwa bien. Lobi prestation ezalaki nango bien na Baléopard na biso. Tomonaki quand même que minge te mine, donc eza facile te. Banda tobandaki CAN oyo, tozalaki lokola équipe moko distributeur ya bapoint, mais lobi quand même tose rattraper na mwa 3 points wana. Tozela la suite mpo tocontinue quand même na compétition, mais tozotala quand même avenir eza nango meilleur. Mais tokosenga mpe na coach Ibenge azala quand même kocollaborer na baninga, atika teti. Mais tokotika te, tokosenga malgré togagner, tokende ti na suka. Mais retour, tokosenga na fédération, départ ya Florent Ibenge mpe monsieur Constant Omari faut mpe adémissionner, parce que tozomona ke bulu yeke eza na niveau ya fédération. Yango nde omona na profitaki na caméra na yo. Ngo mille esengo etondisami na kati ya motema na nga, pamba te mpo topolaki mingi. Vraiment, babetaki biso ba debi, vraiment esalaki nga motema pasi, motema pasi. Mais ntango tozoloba vraiment. 4 buts 0 oyo tobeti bango lobi. Vraiment esengo, esengo, esengo. Nasukisami na ye ke lobi, mokolo ya lobi, vraiment tomeli, tomati, tokiti, tosepeli vraiment. Ate vraiment paradis emonani vraiment mpona 4 buts na biso oyo tobeti bango. Esengo makasi, tokoévoluer, tokende liboso. Ngo nazoyebisa bandeko na biso mosusu batika bilobaloba. Bilobaloba ebomaka, bilobaloba etongaka te. Batika coach Ibenge atravailler na bajoueur na ye. Toka mpona match ya lobi, nasepelaki makasi selon classement oyo Ibenge asalaki, esalaki biso bien. Soki ke classement oyo Ibenge asalaki lobi, asalaki yango fois passé, donc na bamatch mosusu oyo tobetaki, elingi eleka bien. Mais à part ça, bajoueur lobi, en tout cas coup de chapeau, babeti bien makasi. Na sûr ke ndenge toévoluer boye, tokende ti coupe wana, tobenda yango, parce que RDC babendaka ye kaka kobenda. Non, bazala bavandisa mota na bango, donc bazala à l'aise, bazala à l'aise makambo. Donc nde toza boye, Ibenge aévoluer bien, bajoueur na biso, tokende. Tozozela kaka bapesa biso résultat bien. Na sûr ke te na Fatshi, tout est possible. Merci. Veut dire avec Léopard, je resterai toujours congolais tina suka, jusqu'à la mort, nazaka congolais. Que match euti oleka lobi esepesi biso makasi. Donc tozalaki lobi na double indépendance. Bajoueur bazalaki sous indépendance, lobi bazwaki indépendance na bango totale, mpo bafuteli Egypte nyongo na bango, bafuteli mpe Uganda nyongo na bango. Donc coup de chapeau epa coach Ibenge, ye mei aumela. Merci beaucoup de pouvoir venir prendre un peu de petites réactions par rapport au match qui s'est joué hier entre Zimbabwe et les Léopards de la RDC. Tous les Congolais, je suis sûr et certain qu'ils sont vraiment contents de voir leur poulain s'effectuer très bien sur le terrain en Égypte. Ça nous a fait vraiment du bien. On a récupéré les trois derniers points qui nous restaient pour être parfois qualifiés dans des difficultés. C'est par là que je profite pour saluer, coup de chapeau à coach Florent Ibenge et toute son équipe, et Pamphile Mia et les autres, de pouvoir maintenir, comme on nous a toujours dit, on ne change pas l'équipe qui gagne. Si on aura la chance d'aller jusqu'à huitième ou quart de finale, de maintenir quand même cette équipe qui est en train de faire plaisir à tous les Congolais. Et par là encore, je profite pour lancer un message auprès de la FECOFA de pouvoir prendre les mesures qu'il faut pour essayer un peu de déboulonner autant de gens qui sont en train de faire des magouilles, en train de faire du désordre. Je suis sûr et certain que c'est par là où les causes de l'échec de notre équipe nationale. En fait, un dernier mot, je suis en train de soutenir le président Fatshi parce qu'il est aussi derrière cette compétition. Il est en train de suivre aussi à la loupe cette compétition. Et je suis sûr et certain que les joueurs vont faire aussi de tout le mieux de pouvoir encourager notre président parce que c'est lui le citoyen de la République, le premier citoyen. Donc, il ne faut pas se décevoir par rapport à cette compétition. Ça fait beaucoup de temps que notre pays a eu à souffrir beaucoup, avoir des qualifications dans des désordres, dans des difficultés. On poursuit, on a toujours entendu que non, il y a toujours des malentendus entre l'équipe et le staff technique. Pour cette fois-ci, je demande, moi personnellement et nous tous, population congolaise, d'être derrière les Léopards. On pourrait aller jusqu'à la fin. Pourquoi pas même arracher la qualification et ramener ici chez nous. D'abord, très content pour la victoire d'hier. Il fallait qu'on gagne vraiment parce que c'était les derniers matchs qu'on devrait jouer. Et voilà, ils nous ont donné hier la joie. Coup de chapeau et les matchs s'est très très bien passé. C'est un peu ça. Le classement était tellement très bien. Le classement était très bien, on a produit du beau jeu et voilà. Le fruit d'un effort finit toujours par payer. Et voilà, on a bien joué hier. On est vraiment satisfait. En tant que joueur, je suis aussi très content. Le dernier mot, c'est qu'on reste toujours unis en espérant les matchs qui vont se jouer aujourd'hui le soir. Voilà, on est toujours confiant en espérant toujours être qualifié.